Bandeko mbote na biso. To pamboli bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na pamboli moto nyonso oyo azwi ngolu ya kolanda biso na mokili mobimba na bamboka ebele pe na bisika ebele kati na kombo na Yesu Kristo. Na pamboli ba penelien pe ba penelien bandeko nyonso ya ba cellule ba papa ba maman oyo bazali en dehors ya église ya peniel mais na corps du Christ pe bandeko oyo bazali kolanda biso na ngonga oyo na Tanzanie na bisiko bayambaka ngai na Kimia na Benin na quartier Fidrose na sepeli mingi na pamboli bandeko bazali kolanda biso na Suède na pamboli leki ya mama Mimina oyo azali kolanda biso siko na Michigan na pamboli ndeko Okiata Miriam Okiata na pamboli famille moko na moko mama Francine Mayele na pamboli bref papa pe mama membre nyonso ya peniel oyo azali libanda ya mboka na biso bana na biso bakoko na ngai o babotami na namona miso na namoni te na pamboli ba omona ngai nyonso pe bana nyonso bapesa komona ngai na mokili ya mike comme o bakomi mikolo nkolo Yesu akamwisa bango pe akamwisa biso lelo nzambe asali ngai ngolu na partager na bino teme mosusu ya moke kaka ndenge boyebi na récapitulation na église tozongelaka makambo elekaki ndenge topartageaki na mikolo eleki na mbala ya sima oyo mais tolobaki makambo ebele tu n'es pas seul topartageaki tu n'es pas seul tu es avec Jésus-Christ ata ndenge bozali na prison makala ata ndenge kokende procès kokende kosamba tu n'es pas seul oza yo moko te ba voyage ba situation oza nango na kati na ndako tu n'es pas seul nani ko rappeler lisusu Dadi Mayeye na Paris na France tu n'es pas seul Nadine tu n'es pas seul na ba situation nyonso tokoko kuta nango na planète Terre na mokilo toyaki tu n'es pas seul ko rappeler maman Sylvie Mayala na Canada tu n'es pas seul ko rappeler Patrick na hôpital esiko ozali sikoyo kolanda ngai ndenge ozali kotala ngai na Turquie tu n'es pas seul tu es avec Jésus-Christ bobosa na eloko wana te kobosa na ngote merdi Daniela Keren Mankoni vous n'êtes pas seul na bamboko bozali ba parents na Kinshasa ndeko mwasi pe mobali nyonso ozali yo moko sikoyo na place moko ozali interné na hôpital na chambre ozali partout na mosala na coin moko bakaze yo tantôt ozali en détention préventive tout comme pe bapesi yo bakateli yo likambo na yo bien que bapesi yo 20 ans na ebisi yo que tu n'es pas seul nazo rappeler équipe na ngai ya monene oyo bazali kokamba misala oyo équipe ya reportage ti bokozonga na bandako na bino vous n'êtes pas seul vous ne serez jamais seul nazo rappeler basa na nzambe oyo naza na bango kodon ya liboso ya yambo Némi Ndembo tu ne seras pas seul et secrétaire a représenté bino Jacques Kabi toute ta famille vous ne resterez pas seul bref papa pe maman kobosa na slogan oyo te oyo penelien aza koloba je ne suis pas seul je ne suis pas seul je ne suis pas seul na ndenge ndeko Dorcas Munoki aza kopanza biloko apesaki message na ye tu ne seras pas seul na lolenge nini bana ndenge na ne lasana esika ozali yo cameraman ya monene na peniel kuna na bakongo esika ozwami na mission tu n'es pas seul lasana
frères et sœurs na l'hôpital, na banda, na ba voyage, na bateau, bao baza ko kenelelo, bakangami na bumba, moye bazonga Kinshasa ezalité pour na makambo ezana kati na mboka. Vous n'êtes pas seul. Ba o nyonso baza confiné na bakangi bango na aéroport kuna na mboka nini na Dubaï. Vous n'êtes pas seul. Mais vous n'êtes pas seul. Bon, vous avez solution kalate. Bref, mon diminution sur la peine. Et si vous avez une situation moko, bande konangai ba handicapé, bande konangai ba maman ya veuve, ba orphelin de mère de père, bande konanga ba anémique, ba oyo nyonso tout aux ba bah oui, tu vois, sur la couleur na Fizi. Pourquoi la ba Fizi pourtant on a dans la couleur? J'ai vu des choses. Et bien papa même besoin à Kinshasa. Je n'avais pas le pouvoir à ces temps-là. Vous n'êtes pas seul. Nous sommes qu'avec Jésus-Christ de Nazareth. Ndelo autopartage qui na mikolo elekaki. Lelo na zongeli koloba lisusu moi temo na oti koloba ya moke na bandela yango. N'abandonnez pas votre assurance. N'abandonne pas votre assurance. Alléluia. Tokoki ko boya to kolobambala moko ndenge kwazolo bana français kotika ndanga na yote ndenge albina lingala izali pasi meto lo bakaka assurance moto na mutala interpréter na ndenge po izali jeté. Amen. Amen te bande ko ngai. Amen. Ko abandonner assurance na yote. Yo mutoza na assurance a ko réussir na vie. Yo mutoza ka très sûr na vie na yo en tant que frère, sœur, o yebi Yesu, o kanami na Yesu. Mais makambo eza ko komela yo. Eza même ko bundisa mutema na yo. Eza ko ya ko déranger foi na yo. Le mo komi na likanisi ke Nzambe asala kate. O komi ko kanisa ke Nzambe abwaki yo. Au comme ça, même autour de la masumu na yo, autant la on est na ça en 1900 dans les calendriers pas passé on a ça la kir d'âme na ça la ndenge nini. Ce que tali situation malade wana baninga obokola na bango bazana yango te et puis mena yo kaka na poisa ozo comprendre pourquoi kaka ngai. Autant ndenge bovandi na ba mikili ya poto baninga bazu mikanda na ba délinquant na banini yo na ntomo socio le côté. Et les gens dans la situation moko précaire. Ozo ebate okobandela wapi okrake otali okosala ndenge nini vie ezali ndenge nini. Mon frère ma soeur papa pe maman ozolanda ngai na mokili mobimba oyo bozolanda ngai na mboka Togo ntango nalekanaki liboso na bino oyebi otolobaki na Sénégal bandeko na biso papi na Côte d'Ivoire Oli makambo tolobaki tant tosololaki. Lelo Nzambe akomi kosala na ningi na peso kaka confiance lisolo liloba ya confiance oyo n'abandonne pas votre assurance. Assurance na yo ezala jamais anéanti. Ndenge pembariete azali ko ya Canada abosanaka assurance te église ya Wuta basana Nzambe ya Wuta avandi akanisi. Oko maman pembariette pour les bota moulmon Nzambe apesi pe bandeko badala na France ko bossa na assurance te même maman a dit ko bela aza ko bela o tindaki requête à prière maman Isabelle bossa na assurance te Nzambe ko pikisa bino Nzambe ko kangola Nzambe ko zongisa moko na moko na kati na bolingo na ye na kati na ko bikisa na kati na bolamu na kati na plan na kati na vision pe akokokisa volonté na ye likola moko na moko yo ozali kotungisa na nzoto naza ozongela mingi makambo ya nzoto santé na biso etungisa maka toujours soki otali na bomoi na biso ndenge tozali kotambola lelo tokoli na maboko ya baboti tanto tobelaki mingi tanto pe après baboti na biso na mokili tokomi kobela bela tanto pe tovandi bo tokoti na ba mariage ba maladie mosusu oyo eza kokomela biso tozoyeba te tozokanisa nini ese tokokufela na yango maladi ekotikala na nzoto na ngai nakotikala na déformation nakotikala ndenge nini nakozala ndenge nini totungaka bakestion ebele
C'est possible. Nathan, on va pas tout dans la question belée. Par rapport à la difficulté par rapport à la combat par rapport à la bozangi par rapport à la maladie comme si batu lokola bazoba. Mais ngai pasteur Jean-Paul Mancon n'abandonne jamais votre assurance. Assurance na yo, ton assurance ne sera jamais anéantie. Et lika na yo, ton danga na yo, et kozala jamais à kokweya. Kosala te yango kweya. Pour ceux qui ont assurance na yo kwei, bomo na yo esuki na nzela. Bomo na yo komi na suka liwa e monani. Mais nani ko rappeler que za na bato na kati na Bible. Malgré bomo na bango esukaki. Malgré assurance na bango komaki ko bunda bunda. Mais le fait que bayeba ki nzambe. Le fait que bazaki na nzambe ya solo. Le fait que Batiaki Jésus-Christ na première position. Le fait que Batiaki servir un Dieu puissant, un Dieu miséricordieux. O babengi Jova Rafa, l'Éternel qui guérit. Malgré liwa. Tant ba komaki Moussa na nzambe kolo yeso komaki liboso na esika liwa. Bazaki l'assurance ba mona ki loboko na nzambe. Par exemple na liwa ya Lazare. Par exemple, na lisolo to ngi otanga lelo, o mona mwana moko ya mwasi, musunamite. Mwana na ya akufi kaka moko nzambe apesi na kati na mokolo pe na bapasi. Na mawa. Mwana na beli mutu paza mutu na mutu. Ba mema ye na makolo ya mama na ye, akufi na ba geno ya mama na ye. Mais maman na bossa na ki assurance te. Elle n'avait pas abandonné son assurance. Azaki sur na nzambe ya Moussa na nzambe ya bondela ki po ya zo mwana wana. Maman a retourné à Zimpunda qui a retourné par moi en Balouane. Et tant qu'on pas Moussa na nzambe. Boga makamuni ne dekanai. Poto zala rapide. Léon na rotanga rapidement na ba pasteur otozalia. Na zana ba pasteur ya makasi o nzambe a pesi biso pe bazali tout le temps en temps aux pasteur Sami, aux enseignants Dadi, aux pasteur Romain. Au revoir enseignant Richard Kibalubu nde tozo tambwa na bango lelo na makambo oyo to fongoli des rois chapitre 4 nous allons lire très rapidement dans verset 8 et tozo kita automatiquement on va changer ma position pour tous aller à tout ça makambo minene. Un jour Élisée passait par Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec de myrrhe et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. Élisée étant revenu et il s'y coucha. Il dit à Géasi, son serviteur, appelle cette Sunamite. Géasi l'appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Et il dit, que faire pour elle? Géasi répondit, mais elle n'a point de fils. Et son mari est vieux.
Et mobali na ye asili kokoma mokolo. Et il dit, appelle-la. Géasi l'appela. Géasi abengi. Et elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, à cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. Et elle dit, non, mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. Je vais devancer. Et il avait mis les bâtons sur le visage de l'enfant. Mais il n'y eut ni voix ni signe d'attention. Il s'en retourna à la rencontre d'Élisée. Il lui rapporta la chose en disant, l'enfant ne s'est pas réveillé. Lorsqu'Élisée arriva dans la maison, voici l'enfant était mort, couché sur son lit. Élisée entra et ferma la porte sur eux deux. Et il pria l'Éternel. Il monta et se coucha sur l'enfant. Il mit sa bouche sur sa bouche, ses yeux sur ses yeux, ses mains sur ses mains. Il étendit sur lui. Et la chair de l'enfant se réchauffa. Élisée s'éloigna. Alla ça et là par la maison, la marche partout. Ah Seigneur Jésus-Christ. Alla ça et là, partout dans la maison. Puis remonta et s'étendit sur l'enfant. Et l'enfant éternua 7 fois. Il ouvrit les yeux. Élisée appela Géasi et dit, appelle cette Tsunamite. Appelle cette Tsunamite. Appelle cette Tsunamite. Géasi l'appela. Elle vint vers Élisée. Qui dit, prends ton fils. Elle alla se jeter à ses pieds et se prosternant contre terre. Elle prit son fils et sortit. Alléluia. N'abandonne pas ton assurance. Tokoki kobwaka ndanga tokobwaka elikia na biso to espérance to assurance na biso te. Komba ngonde kwa lobi za makasi ndanga. Amen. Na ebi bo akenda libanda mboka ndanga ba iba ngo lisusu te. Po ndeko Albert ndeko Bernard tango azoka bulu yekena kombo na lobaki lisusu mbutu mbutu. Chaque jour soki abenga kaka mbutu mbutu abandika kawana. Lelo tozopambola nzambe ndenge papa na ngai Nelson a retrouvé ngai mwana ngai ya mwasi ya bolingo Marthe Kapinga. Et si ko zolanda ngai na France nzambe akamisa yo. Frères et sœurs, bisolo o pourquoi na ota komba bana ngai bele po botomboki pena na mokili. Bokomi pena ko ningana pe bokomi ko reconnaître lisusu pe ko zonga lisusu na makolo na biso. Et ça ninga malamu mingi. Yango mona zo kumisa équipe technique oyo ndenge baza ko travailler pour te bomona biso pe bolanda biso lisusu. Et eloko bosenge bo simba lelo ndenge na uta déjà koloba yango que to bois kandanga te to abandonner et likia to assurance na biso te. Chaque fois il peut y arriver un problème ou ko comme la biso nanda. Et ko comme la biso ne comme la ki papa Jacques Nkabi mwana beli makasi. Ndenge komela kindeko moko songolo na songolo ndenge bozali na mokili ndenge komela ka passer Jean-Paul Yemoko téléphone côté oyo moko mususu téléphone eleli 4 ya mwana eleli ya ngai mibale eleli ya mama eleli batu bazolo baba problème kaka za presque identique ya kolera ya kobanga ba comme na suka maladi liwa mama passer tali likamoni sikoko yamba ya nani na bo yambelela nga bo pesa ngai rapport ya masolo wana. Mais na ko déclarer ka mbala moko bibo si maka téléphone. Tant to déclarer ki o yazolo baka makamona zolo bapona o yazola na téléphone
bato babatelaki elikia na bango bamonaki maboko na nzambe mbala moko na air moko na bisika bazalaki. Pourquoi baboyaki kobwaka elikia na bango? Bazalaki sur na batata molimo na bango, bazalaki sur na nzambe ya tata na bango. Yango moni mokolo moko mama moko azalaki musunamite avandi na ndako na ye abalaki mobali na ye, mobali abalaki plutôt mobali akomi mokolo oyo komiti musana nzambe mwana ya mosala ya Élysée mwana ya molimo aza koyebisa papa na ye ya molimo abi papa mobali akomi mubange c'est que azalaki vrai mokolo penza. Alléluia bande. À tel point que même Élysée aza kondimate que maman akoko bota na tata ya boy. Mais maman azalaki toujours nelika na mobali na ye wana bakozwa mwana bakosala vie avande. Ezatelo kwa batiane sera lelo olingi mututi ovandi omoni koboto ezato na kene ko mekananu ogene ko mekelo ni mungu na nzungu na mekane na kene ko tambola na sala boy. Il faut za nelika na yo, il faut ko battre nelika otala nzambe na ondenga ko tambola makamuso komo na ngolelo menzama ko pesa ona simana tam puisqu'il est souverain. Et ça te que le lokola moi mobali moko moi mwasi moko na kati na Bible Rachel azako s'occuper Léa azali ko yebisa mobali na ya lobi so pesanga bana soko pesinga bana te na kokufa Rachel soko pesinga bana te na kokufa yoka réponse ya papa Jacob et c'est comme na place à Nzambe pona pesa bana puisque ayebaki ke mutu na mutu akozelo kone na tango. Frère, ndengo zali boy. Malgré ko bote ye nante. Malgré mbongo nano oyo luka ba fond wana pona be batu frère bele ba ngaba ba montant moko ko sala na te. Malgré ye nanote ko bungi selika na yo te. Ko boka ndanga na auto assurance na yo te. Zala très sûr na nzambe oyo ndimela. Et loko nous sommes ko luka ozo projeter un esprit na autant na Yesu ko boka likiate. Jésus ayokaka amonaka azali prêt pour asalela yo. Yo zalaka na tata ya molimo zalaka na papa molimo olanda oyo ko bango bakokoloba mama na biso na azanga ki tata molimo tango moni mutu moko azakoleka mataka ngomba kitaka amataka ngomba kitaka azoleka na mwana ya musala atali pe alime tozala mo ba moyen ya kobongisa vie ya mwana mobali oyo mutu amazo mata soka kitaka ko débrouiller sika kola na cité mais azobonda pona mboka mobimba atali pe camarade ya roi atali pe camarade ya bakonza basoda puisque Élysée était l'ami du roi yo talaka moto oyo tango yo zana problème Élysée prophète azakoloba olingina so likamone pa na roi c'est que roi azaki mutu nayi lelo ba roi ya lelo c'est biso za bato to so na bino so na biso biso pe lelo tango to zali boy to za ba camarade ba roi misusu to zo ba position na bangote bi yoka yoka bilanda landa bisala sa mais to comme na tango oyo roi il faut yoka basana na nzambe roi il faut na basana na nzambe ya solo. To comme na tango oyo biso pe basana nzambe tozala sérieux na ndenge ete même roi esika azali ayebike soki likambo bona komona mosana nzambe boy puisque toza na monde ya complémentarité yo zosala part na yo biso pe tozosala part na biso yango moni mwana mosala ya molimo mwana molimo plutôt to serviteur de Dieu azosala part na ye tata molimo pe azosala part na ye yango moni nga na koti na bapasteur awa nga na osala part na nga bango mpe bazosala part na ngai bana mpe bazosala part na bango. Mais il faut que ça soit empressement. Et tala maman la bisona empressement dani bolamu nde moni baninga musu bola isa bolamu na émission bolamu po bato bazoninga bino bomona pe bozwa kimia. Il faut que ça bango empressement. Ezali tango moko ya kokanga maboko te. Ezali tango ko lakisa bolingo lisusu. Malgré ma difficulté, malgré qu'on a vu Covid-19 makambo ebele, mais mon frère il faut que Jésus a dit que le monde continue, que les autres tambola. Et nous sommes fois pour puisqu'il faut que en dehors il y a nion soto tout le monde va confiner tilelo ba comme na suka na confinement ba lelo on est au sala te ba on va libérer pour ba comme on a que to comme ko na suka mais na il bino ce n'est pas encore la fin oh bon on est d'accord bandé puisque les malheurs peuvent venir. Il y a un moment où on a Naïm le premier, na 8 na 10, Nzambe a lobby, la tristesse ne paraîtra pas deux fois. Bon, il va que mawa oyo ko la biso et ko ya deux fois te. Le ko ya deux fois te pour notre Christ. Il faut en avoir foi. Ate lo komo comme le passe comme blocage, to zwa ki mikana na passe, to vanda ki na poto na passe, to zwa ki mbongo na passe na mokila, to voyage ki na intérieur na zam. Mais tant aux amants en nzam, il faut ko la empressement na yo liboso nzam. Il faut que ça pole monter maintenant pour fungola liboso baninga basana nzambe liboso batata molimo
papa wana avandaki na yebaki eloko te soki mpo na age nenaki bombangi alinga kufa lokola mpaka moko motu moko kaka boye mais azalaki na mwasi moko dynamique. Et ce que j'aime bien dans la Bible, c'est une femme de distinction. C'était une femme de distinction. Et c'est yo maman zotalangai. Yo jeune sœur zotalangai. Yo penene zotalangai. Yo ndeko sambela cannabis au temo fait la émission. Yo mona nga molimu yo pendeko yo bibiso à cause de la relation dans l'église na bande ko na biso lelo komi ko na biso. Et c'est ça femme à distinction. Et c'est ça femme à distinction. Puisque tous les gens n'ont pas femme à qualité, tous les gens femme à distinction. Ils ont femme à nini. Ma femme à qualité, tu femme à distinction. Ils ont distingué dans ma communauté, il faut distinguer dans ma monsos. Il faut la mise à part. Il faut la moi la mention yo, aux alliés donc ndenge na lobaka mikolo nyonso, aux alliés yo moko na ndenge na yo, tu es unique en ton genre. Et papa n'a pas une spécialité. Qui m'a bangé là, mais l'autre a ça n'a ferme, n'a ferme. Mais moi n'a pas quitté. Mais maman n'a pas dynamique n'a lobby papa. Tout le cas moyen, tout le cas moyen, tout ça la moindre comme on reçoit comme on a l'icolo, tout le monde mire, tout zimbeto, tout zimwinda, tout le licolo, pour tout bien comme ça dans Zamboyo, ayaka kolia awa, pepe makatanga sisi mabonde ne makamne ko lukanzam, ay kola nanda ko na biso. Ndekubola moko sala le ko attirer makambo minene et pas ina nzambe. Et pas ina bomo ina yo plutôt. Et ko sala makambo minene lobi na reste à vie na yo. Pondé tout ça montre il faut ça 70 ans moins âge na yo. Selon psaume 90 verset 10. Balbi ba pesi na moto 80 ans, ce que comme ta 70 ans pour na moto nyos. Ça la 70 moins âge na yo. Autant la orosa ba en principe non du souni pour t'attendre à comment qu'il vie. À comment ba âge ni. Mais il faut toyer ba lo ni to so sala la moki. Il faut te ba quelle est la volonté de Dieu pour ma situation. Maman Nathalie albino ngana ko favorité Moussa Nzambe ndenge papa Sami alobaka un saint homme de Dieu alinga kombo na ngana bi mwana mwana un saint homme de Dieu aza Moussa Nzambe moko ya solo ya kitoko il faut l'inviter na bomo na biso na ndako na bomo na biso pour total elo ni ko komela biso mwana mwasi wana sengi mobile na c'est na tutile mobile wana lokola sa komaki na mokolo papa azana mwasi ya distinction azondimela yona mobile na yo na bozala na mbutu bon mene vie ya bulu yek vie na bino to comprendre kango te makambo na bino to koyebaka te yona fiancé na camarade na copine na yo soki nani soki frère sœur soki mobandami soki compagne na yo soki compagnon soki na mbutu déjà banda bosuka wana mais tala papa alobi likambo maman alobi likambo papa ndimi. Et ça, c'est papa Malandangulu, wana o nazana ba mususu, so moi c'est alobaka, moi c'est alandaranyo, so nasuka ba kwena libu. Mais tant maman ndimi, ba sali yango, ba bengi ba sali nzambe, Élisée aye bisi papa mnaye ya molimu, tala makamba sali, papa pe asepele agréé ba koti. Tant ba vandi quelque temps bazolia, biso ba sali nzambe tolia blo ba tupamba te. Basa nzambe bali ablo atupamba te baluka toujours koyeba anazo lia boy anazo mela boy anazo tamba boy vie ya moto ezandengeni situation ezandengeni to tuna kapeto lobaka po to za munoko nzambe porte parole nzambe basali na nzambe tamba mo sali na nzambe de serviteur ya nzambe pour na biso. Nous sommes toujours reconnaissants apa basali nzambe libumuna moko nzambe asali grâce. Élisée le roi bana molimo azaka toujours éveillé ndena za bana molimo awa ba passer na biso azo bana molimo te mais bana nyonso molimo batikali otozana ba ba komi koloba papa ta mutu mwana moso azo sala biso bolamu mais na moni makele les atena ndako azata na mwana te eloko moko te papa molimo kutu azali ko yeba na ete po azo sala ka mosala na ye po mutu mutana na part na ye mais mwana révélé arrivé ah c'est vrai o azata na mwana te batali ba vérifier dans l'état bengai ba bengi moi mwasi wana aye et donc on a sepela ba ba yeka na porte a termika na porte mais ceux qui ba misusu a kotiti na kata comme vana ba mbeto bani yango ba pa muli ba kuta ba problème bele bandeko il faut dans la femme à distinction la vie aux femmes aux ba caractère aux ana bani aiti na porte Élisée atali alobaki belete atiaki maboko likola libumutu asalaki no nini te à cause ya pouvoir nzambe apesa ye bokonzi nzambe apesa ye fungolo ya zakana nzambe alobina basana nzambe obokanga na se ya mwana kokanga likolo bofunga na se ya mwana kofunga likolo
na fongolo tozana yango pona ko démanteler pe ko fongola a déclaré abi na mbulo ekoya na même époque autant na kati na bible bato bazoka bilaka bazali ebele o bazako la kabonka na mbulo ekoya na même époque eza basi ba distinction basa elanza basi ya qualité basa elanza bazwa makambo wana maloba wana epa ba mpaka ba patriarche okozwa mwana et puis oka ba onzo bazaka bana mibali okozwa mwana azwi mwana mobali tant bazwi bana lelo yokozwa mwana mwasi seno bolingo na nzambe eza grâce bazwi bana tant bazwi mwana wana akoli lokola bitumba ezangaka te yeba yango malamu ntango défi na yo ya vie et porter aux consolation diable akotika lokimia te akoluka ba problème yango naloba ntango ozwi mosala obandi opamwa na mosala kobosana te diable akanga mosala no banda kala avant ke babanda kobonda mpo na ozwa mosala wana ntango ozwi mbongo kobosana te pauvreté ozalaki nango ntango ozangaki mbongo ntango baza kobonda mpo ozwa mbongo wana ntango ozwi mobembo mboko okei boye komi kotambola okomi à l'air riche tout ça koma kobosana bablocage na makambo babanda kobonda mpo na oyo elukelo baproblème te ntango ozwi bénédiction moko songolo kobosana te yango baloba kobosana source te kobosana komba ya vie na yo te po komba ya vie na yo soki obi kooriente yango te moko mosusu diable akoya na ndenge mosusu yango moni balobi diable lelo soki abimi na vie ya moto lelo akozonga babengani akozonga combien na makasi mbala sambo na baesprit mosusu 7 likolo nani akodélivre mpo lelo azalaki moko babenganaki obosani mais lelo koyindela yo okomi lokola moto ya liboma nani akosunga o lisusu frère yango mona mikolo ya tote ya bino sur la puissance de la reconnaissance oyo yokaka mpenza papa Nelson Ndembo alela terme wana mpe apesa mwana meme kombo mpo na Barzilai mpe lelo nakomi na mwana kombo Barzilai koko Barzilai frère oyo mikolo ya kote ya puissance de reconnaissance te bato baokima amen bato balanda lisusu te tozoteya neno ka n'abandonne pas votre assurance assurance ozalaka nango ke okoma mbinga okoma mwasi monene femme d'affaires okoma moto na bozwi zala na yango mama na mpe ntango azalaki na assurance na koyamba mosali na nzambe batali situation na ye bamoniki ifo basunga ye basalaki adéclare puissance à déclaration à parole nde lelo mwana kodéclare makambo na quelques minutes oyo ekokomela bino sa par rapport na témoin puisque pourquoi abandonner l'assurance te bobala basi ya kitoko mibala ya kitoko bozala bambongo ya bien rouler carrosse donc bozala lokwa baange baprince na koloba yango mpo na na bokonzi mpo na na papa na bino mpo na empressement bolakisaka biso butu mpe moi esokoloba amen esika ozali gloire au Seigneur mama wana amoni miracle bazwi mwana minute moke bitumba ye mwana ngo asali nini bandi kobela mutu abima na papa na ye papa atali mwana bandi kobela yoka papa bozonga na ye pa ya mama po papa zoyebake ngai awa naza na moyen te moto asalaka makambo mpe tozwi mwana mama ese papa na mama nde bovandi wana nani na kati na bino mibale na mokili mobilo nde bozolanda ngai nani alukaka solution ya makambo ya libota nani atelema mpona koluka tokangama na nzambe puisque lelo nazoba la seule arme qui nous reste c'est la prière en dehors de la prière il faut ajouter l'action il faut kosala baaction mama azali kobondela papa mpe azali kosala prière nde na ndenge na ye mais mama asali action baluki nani kosunga mosali na nzambe baluki kosunga bolamu batie eloko bakoka kosala boyebi bolandi déjà mpo lelo ezokima déjà esili e na suka bazwi lipamboli yango papa atali yo moto okende koluka mwana mwasi wana mais tala eloko nasepelaka lelo mwana mwasi wana avant ke azwa miracle Elisa aza kodéclare abi asekaki akamwaki abi mosali na nzambe kokosa ngai te mpo ayebi ke mobali na ye akomi vie yoka mpe prophète mwana ya mosala ya Élysée Géazi mobali na aza mobange na Élysée mpe azoyebake tata oyo nayebi te total okozala mobange okozala na maladie moko okozala na défaut moko okozala bakangi o maladie moko na badocteur na hôpital na scientifique n'abandonne jamais votre assurance assurance no ekolongisa yo assurance no ekopambola yo assurance na zwi message moko kitoko nde nazoteya bino nzambe abi ebele bakobika na makambo tika nkolo nyonso azwa lokumu esika yo ndeko ozolanda nga lelo yebake nzambe ayebi nzambe azosala na bomoi na domaine nyonso oyo kotia assurance omona ndenge nzambe akosala kolandaka na domaine moko toyoteya kobota te ya nini domaine nyonso ya vie domaine nyonso ezala ya kosamba makambo ezala koluka dossier boye ezala bino bato bolinga bosala na baorganisation internationale miracle kosalema bokobandone assurance na bino te nzambe azosala
alors tango mwana mobali wana amoni ke mwana azokufa boko zongisa pa mama bayina ye pa mama batie na genou azotala azolela mwana na midi mwana asa nini akufi tango mwana akufi mwasi avandi calme azwi akose na kati ya ndako ake kolalisa na mbeto oyo mosana nzambe abandaki kolala oyo atielaki ye yo lelo soki ezwi likama okotia mwasi na yo to likambo na mbeto osalelaki nani kosalela mbeto elakisi nini kobongisa vie ya basali na nzambe kosunga bango so ekomi ozongeli bango oyo kotuna bango okosaki nga na baye bokosana te oyo eza nini ese yo nde oza bokosongela motu moko lelo paster Jean Paul to paster Sami toni oyebi papa tozongeli mpona makambo oyo olobaki okokoka okobanda na bandenge na mais eza na ebele bakozongela mpo ayebi misala na yebi confiance ayebi ndenge asalela nzambe na eloba amen frère sœur na kati na kosalela nzambe eza na esengo moko ya monene mpo te nzambe afutaka tango otia assurance na yo tango oza na foi na yo tango oza na kondima na yo tango oza na espérance na yo mwana mwasi wana abi bon abengi mobali na ye botinda ye atindela ngai mpunda ayepesi mpunda na mosali na nzambe abi nake mbango epa homme de Dieu batuni eboni kuna abi tout va bien tala bato babandonaka assurance te meme pasi meme azoka nzoto ndenge nini il faut aza na attitude oyo Jacob azalaki nango tango bana na ye baye kotala ye Jacob atali babi azalaki malade près de mourir mais tant amoni bana baye babi Jacob ranima ses forces abendi makasi mpe avandi mpo akotaki sa faiblesse na ye te un leader eza oyo aza koassume oyo aza koassume nyonso mpo ayebike nzambe akokamwisa ye e mama na biso wana ake epa na ye aye nalobaki na yo te soki okosi ngai tala mwana nga dabord abandeki koloba batuni oza boni mwana boni nini bazotuna abi tout va bien azoloba melele akomi ya kokwea na makolo ya mosali na nzambe yo kokwea na makolo ya nani na mikolo ekoya lelo ndenge ozali kokwea na makolo ya nani oza moto okwea na li makolo okweli motu wana soki ayebi yo te akobeta yo te ekosuki yo ndenge nini yo kokwea na makolo ya nani bato ebele bakokwela ngai lelo soki kokwela makolo na kotala yo nani yo ozotala okweli nani soki motu mosusu nayebi te so na kotindika yo mais soki motu ya solo mpenza oyo nayebi nde nayebi bana nanga molimo nakoyamba ye mpe naleli epa na nzambe nakotinda basali na nzambe basala nde totindaka pourquoi na mokili oyo puissance ya reconnaissance il faut esala etango mwana mobali wana atindi Géasi ake ameki ka ezalaki très grave eza na niveau ya Géasi lisusu te mpe ya baton te ekoma na dimension yo moko mosali na nzambe boyebake toza makambo mosu ezodépendre sikoyo na présence na ngai moko ya yo tata molimo na yo ya mosali na nzambe oyo batieli bino na cellule ya ndeko oyo aza kotema lokola mosali na nzambe ya papa na oyo aboti yo ya mama na aboti yo ya yana oyo eza véritablement liboso ya nzambe etango ye moko akei asali o molimo alobaki na ye atie maboko likolo ya maboko miso likolo ya miso makolo minini abondeli mwana asali nini alamoki abengi mama asali nini azongisi na maboko ya mama azwi mwana asepeli akomprendre ke oui mpo alobaki na mosala na nzambe nakokite yo te na otika yo te yo koyebisa lelo paster nzambe oyo nga na otika yo te na ndenge ozali wana oui baoyo bayebi koloba bongo bazali bamosusu na bana ndenge nini nga kutu na bwakisa ye nazalaka lisusu te frère sœur ezala reconnaissant n'abandonne pas ton assurance nde eloko na ngai naloba lelo tozoteya na assurance zala sur na baprojet na yo zala sur na plan ya vie na yo zala sur na badéclaration nazosala zala sur na bénédiction kozwa zala sur na makambo nyonso ya pasi ekomelaka okozwa solution nango lelo okozwa solution nango na mbula oyo okozwa solution nango na bamoi oyo okozwa solution nango na semaine oyo na kombo na Yesu Kristo quel que soit temps oyo tozolekana makambo ya bandako makambo ya vie ya kolia kolata ya kobota ya misala ya kosamba na baparke dossier na bino eumela makambo nyonso ya maladi makambo domaine nyonso ya libala ndeko age pusani balobaka kaka oza maladi ozali boye okomi na masse ya vieillesse n'abandonne pas ton assurance quel que soit eloko moko esali lokola ekufi na bie kolamuka tala Lazare ndenge asekwaki Lazare Betani à cause ya misala ya Marina Marthe na ye moko Lazare na Betani bazana baboti te mazo sala ko la empressement na Jésus tala ndenge papa na biso Ezekias apambwa makina mokili abalisa manga na mbula pour l'empressement na za ko la ça
et mokilo soki oza moto ya bampressement ya makambo kitoko nde bana penyele mosusu bafrère baseur bozosala nzambe akobundela bino nzambe akosekwisa eloko oyo ekufaki tala place oyo nayebisaka bino ke ata likambo wana ekufaki ekosala nini ekosekwa mpo ngai moko nakoya kotelema na yesu ya mobimba mpo boyebi ke Christ en nous c'est l'espérance de la gloire yango na mokuse lokola tozwi moya kotanga batexte mosusu te oyo totangi yo yebaka ke ngai Jean-Paul ngai Serge Songolo ngai Mama Songolo ngai Ndeko Songolo nakoko abandonner jamais assurance à vie nakozala mutu nakolia nakolata nakosala foyer nakosala famille nakotambola na mokili mobimba nakobika na maladi oyo ezala corona ngo so eloko nini nakobika mpo bato mosusu bazobika bongo yo obika te ndenge nini nakozwa yango te okozwa yango te ndenge oza na assurance nokozwa yango te okozwa yango pe te eza eloko elekani na mokili ekolekana eza mopepe eza feo eza mystique eza esprit mobimba esprit ebangaka bato mosusu esprit ekota na moto nyonso te ekoleka yango esika ozali lananga na libondeli oyo naningi nasambela mpo na bino esika moto nyonso oyo tozwi grâce oyo akolanda ngai na vendredi ya lelo famille Mankoni Israël Obed de Shekinah Eliezer tout le monde Jean-Paul Enis bino nyonso bozolanda mwana tombola maboko sikoyo mama Fifi esika ozali ndeko nyonso mama papa nyonso asungaka ngai na mosala na eloko moko to na ndeko moko motu nyonso oyo asalaka eloko to asalaka eloko moko na faveur na ngai camarade ami ndeko frère mundimi leki nyonso na baoyo nyonso bakosalaka lobi na oyo nyonso basi basala no bazo continuer kosala na ba oyo nyonso bazosala baninga nanga dans le Seigneur ba pasteur na mokili bazosala basana nzambe partout na monde baza kosalela na kombo na Yesu Kristo boyamba bénédiction nalingi ko déverser pouvoir oyo ya kozala toujours d'assurance olonga na domaine nyonso et si kozali miracle mayeye et frère Songolo ba oyo nyonso ba komantaka nzambe na ngai lelo ezala serment toza komona bakonso Nicolas de soki leta soki nini bango nyonso bisika bazali mutu nyonso yamba lipamboli Seigneur Jésus à travers pouvoir ya résurrection oyo otangisaki makila na ngoma ya Golgotha na nzela mapipi na yo nde tobikisamaki lelo na ningi kosenga na milimo nyonso oyo eza kolanda ngai lelo oyo kolanda ngai nsima na ntango mpo na temps oyo bazali kolanda ngai mpe bakoya kolanda to basi bazali kolanda direct na kondimo bazali na yango na assurance oyo baza na yango eloko nyonso na kati na nzoto na mai ya nzoto na mikwa ya nzoto na misisa na kati na bactère na bavene na constitution physique mpe anatomique ya nzoto ya moto oyo ebebaki mpo te bakoka kozwa vie ya procréation to makambo songolo esekwa lelo na kombo na Yesu domaine nyonso ekweyaki pouvoir nyonso ya malédiction de la loi ya famille pouvoir ya échec où ils allaient véritablement échec où ils allaient érigé bana bakoko malédiction verticale où tu dis qu'on est kiti na bana malédiction horizontale où uti na bana ezo ke na mabota na ba famille na ba relation à mariage tout ça où ils ont na décrire la mona comme on a Jésus Christ nazo proclamer réussite moko totale nazo proclamer avancement na ba vie na bango nazo proclamer élévation na ba vie na bango nazo proclamer bénédiction miracle na bisika nyonso bango bakotambola na bandako nyonso bango bazakolala na ba condition nyonso vie bazana yango oya médiocrité ezo kweya lelo na kombo na Yesu bamata na ba condition meilleure ndenge comme même Hébreux 6 9 bakozela kama comme ezali meilleur pe ba faveur multipliée kolanda bango continuellement bazala véhicule na mukili bazala kotambola bazwa kimia na nzoto bazwa kimia na misala kimia na bafaire balinga bango na misala baumela na misala bazwa pension na yango bafuta makash partout bisika bana ya peniel pe bandeko bazola na ngai bakotourner muto koluka mutu na bango ndoki nganga kisi o akosala bango kisi o kubaka bango boye o poison ekokomela bango te na kombo na Yesu Christ nazo déclarer prospérité na ba domaine nyonso avancement na ba domaine nyonso réussite dans domaine nyonso guérison miracle na ba domaine nyonso délivrance totale na domaine nyonso
nazo senga sikoyo makila na yo sokola nzoto ya moko na moko et purifier bango ba comme blanc comme neige bazala béni na moi na tongo na midi na pourquoi na tango baza kolala ange de l'éternel alala acamper tout autour ya ba oyo nyonso baza konananga banda na butu ya lelo ya liboso ya bango kino na mikolo ya suka situation nyonso we zangisaki bango Elikia, oh santé, oh azakoloka nzoto boy, oh banini, na démanteler, na chercher à mon comme na Yesu, na déprogrammer ba programme monde à ténèbres, oh yo balala kana bandoto ya mabe, oh balota kaka mbamboka bisika ba uta, bandoto moko compliqué, oh nyonso, na pengani monima bandoto mabe, na kombo na Yesu Christ. Na sengi sikoyo o ezali ba loi o ezali ba lien o ezali ba lien o nyonso ezali ba jour ba charge et quoi ya na kombo na Yesu na proclamer sikoyo moko na moko azala béni pe au-dessus ya ba problème nyonso mutu na mutu matalikola ba problème azala véritablement na likolo ya ba problème comme na serma kolonae pe bénédiction mata na maboko na ye ba lia ba ça la vie ba continuer ba longue vie protection délivrance guérison na ba maladie nyonso ezala corona oyo ezala loko nyonso ezala toutes sortes de maladies ezala ki antérieure tout ezaki na monde na ténèbres pour la vie postérieure et ko komela bango soki mokete na kombo na Yesu mbongo elala na bandako na bi bozui ya valeur ya solo et sinon na maboko na bi ndenge bazongisaki mama Sunamite mwana na zongisi libine eloko nyonso bo perdre o bo bungisaki bana ntango batata pe na ba mama na biso e koma na maboko na bino siko bozwa yango na kombo na Yesu Christ recevez o ezaki lipamboli no nzambe abongisaka selon la préscience selon la prédestination na kombo na Yesu Christ tika te nkolo Yesu na nzambe molimo santo agréé maloba oyo na mosala ekulusu na kombo na Yesu Christ tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur. Kolo Yesu apambola.